Psaume 150 nyonso eza na pema esengeli ekumisa yawe ser yolande frère achar tokumisa yawe papa jacques mamupepe mama madena jeanne aleluya masiya na likolo ye azali mobikisi mpona nini yomoninga ozali kobanga te masiya na likolo ye azali mobikisi mpona nini yo moninga ozali kobanga te esengo kuna na masiya akoyamba yo na esengo mama aza na mwa maloba ya koloba soki mama asilisi na koloba ya suka na koloba lisusu te nakoyeba sikoyo soki epesa makelele to nini mpo grand frère mpe eloko aosalanga na osepela nga mona oleki na ye direct ayebisanga mpe verité te mama ayebisa ye na sola eh, mamo kokanisa te vie ezomene nga naza lisengo na to ndenge biso tovandi na ndako tozobeta maboko motema bafungolaka te adefe eza soni na kobanga na kotia lokolo pa ya bino na miso ya baparent bango modele nini nayebi donc nayebi bagisement baza na kuna te oyo mwana nga asali elle aza na soni makambo ezoleka na kati ya libota na nga bato lokola bagi bolamu papa gode maketa mateso clay motema jr soki alaki boto nano osala ndenge donc esanga mpasi nde namoni yo en tout cas mela sikoyo naozwa solution mpona bakoko na ngai zwaka yo lokola papa na nga nde namonaka yo ozalaka na papa nakomisa yo mpe papa me ya mpasi eza kaka vi oyo biso tokomi nango mpe nde ezokendela vike nauti ekole donc naza mpena ya kolemba trop mpe naza mpena ya kolemba to na kolemba na nzala na makolo yango wana naboki moyen na bino te natiki kutu bacamarade mpo bango bazwa transport lokola nga mbongo eza te moyen komata na bango eza te wana bino ya makolo na kati kaka kati kati ti omoni nalekela yo awa soki okoki kosunga mwana na yo naza na nzala nakokende makolo pana mosika nazoyeba eza yango yo te nyonso eza damien nayoki yo yo aka mwana onga alingaka makasi ocomprendre parce que mama na yo déjà nalobaka tobanda na ye aka na jeune yo ozalaka te na mokili ocomprendre oyokanga ngo na mosala tala kaka oyokutanga mpe ndenge naolala o bapongi nayoki yo ndenge olobi nga na na eloko ya koloba ya suite parce que dami azoyokela nga te me nga na ndima ye bacharge wana wana na numero na yo wana numero oza mpe na yo bon ti toza déjà ba 16 heures ti ba 17 heures 18 heures nazela elo moso ekomi naotindela yango na ata na numero na yo wana ocomprendre mpona esunga yo efacilite yo mais naopesaka naokondane kaka dami nakondane yo oza mobali nayebi ke lobi eza yo nde moto osimba famille komitumisaka tumisaka mpena te soki ozo kolemba kotiaka yango na motema te papa aza kaka papa esimba na baniveau basituation tokomi yo obosana oyina mpe papa na yo te mais ngai na otindela yango na bakani na biso na basoir awa omona ngo nasalaka effort mpo na yo bozala l'aise ocomprendre c'est bon oyo otiaka souci te c'est bon mama nazoyeba mpe te par rapport ya makambo ndenge ezokende na makambo ya babilanga na biso évolution nakoyeba te nauti kosolola na le boss trinor alex tumba na kenya ye aza partenaire Abi asololi mpe na Arly Mondabi ya Sadias International quartier de luxe na Paris mpona koya kosala koya soutenir biso badangi bani oui parce que évolution évolution ezoke kitoko kotala jikata omona kaka lokola okesa baventure mikolo okoma na terrain ah. To na posa mpe biso bachikata oyo rolls babagnole tokoma mpe bato na mboka oyo te. Madola mafuka jis mama mwalingana. Boloba makambo boza koloba, bokosa te, bochange te, bozobeta masolo, bomoni ngai nabimi, bochange maloba, ozoyoka lobosaka na ngai. Mama tikala, boloba makambo boza koloba, tobeta na bino ensemble. Navandi na se, tobeta na bino. Tebesa baninga te, naza mwana ya non. Ozodéborde. Ah bon? Damien. Nga na obima na yo kasi bobetake Damien, ondire mutu na ye, ondire so nini na binya kochange. Yaya, obi te, biso towana souci na yo, mais yo mpe ondi souci na ngai ya nini? Bon, tovanda bien, omoni nakovandisa bino na bandeko na yo na bandeko ya banga, toteka lupango. Otomanga mpona nini? Non, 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 non. Yo yaki mission. Mais oui. Na ndako na Mais oui. Après carton aujourd'hui. Damien, keba kotouche likambo ya lopango te. Damien kasi yo na lobeto mikolo nyonso tosala eloko yaka na beti, atosala eloko te. Mbata mbata mbata, merci mbata, nazwi nazwi. Yayo seki na mbongo ebele, babanyo, bamituka, babelgique, baturquie, obakisila mama lopango te. Lelo lopangu eza tikali kaka moko, ozuya. Mais osilisi te. Eza te, eza su te. Damien, Damien, nyonso oyaki mission oma lopango, banda lelo ti lobi ezala bandeko ya tata na bino motenga dolar nalukaka mbongo esika mbongo lopango. Mama. Mama oyo abota mwana, otonga mwana ye. Baprojet oyo nga naza nango mpona avenir na bino na bakoko na nga, dozonga ngo eza baventure. Yango monini nayaki, bon, mpasi eleki, nzala moko tosali so combien de jours, ndako kolamba kutu eza te, tosengaka kaka na bato totekela obiso moto. Yo vraiment, moto oyo otekelanga eloko, nayebisaki yo soki ozangi, benga ngai na osunga o eloko ya kolia, mbongo, eloko ya kolata na opesa o. Ma chérie, nakokomona mpasi na yo te. Tobanda kosungana depuis age nini ti lelo tokomi bamama mibimba boye, vraiment. Eza nde soni, nayaka kaka kosenga. Oyokanga soni, Elcha, yoka moto alibanda soni nga te. Tokoma famille, mpasi no mpasi na ngai, esengo na ngai esengo na yo. Elcha, nazangi mbongo opesa yo te, zwa elamba, azongisa na ndako, olataka, ngai na opesa mbongo. Merci, Nzambe amona yo na babolamu nyonso osalelaka nga, apesa ovi molai mpe sante. Oyebi ke nalinga omona mai ya miso na yo, pangusa mai ya miso na yo, pangusa mai ya miso na ngai, na opesa mbongo. Oh, mais maman, baprojet nanga boyobe yango deja epola oyo natika ta yo kozala. Biso débordé. Niveau oyo nga na osala misala ti mbongo anje. Partenaire bazoya. Partenaire bazoya, ozwi baki bolamu wana, yoki bazocontribue. Omoni nga na vie. Nakoso ndoko. Mama, nazoyebisa bino vérité, nakosani kokufa, nazomona bato baolinga ngai nde nazala, nakosani kokufa, mbongo na ngai ezonga. Yaya, biso towana souci na yo, mais yo nde okomokenda totongo te, yo okenda mama leki nga moko oyo ozala na ye, c'est bien selon Chikata mokendanga mabe kobetabetanga ata na miso ya bato, eza bien te. Nga na mokolo deja naza na bato. Omoni yo, nga kuna oki na mbongo, bosela nga na koyina yo, oza okwa moto aosala mombongo, mais aoperdre. Bilanga. Oza perte. Bilanga, mama nako nakei bilanga. Bilanga nde makambo. Yaka nano, yaka. Bilanga nde makambo. Kasi bafere. Fixe, beta to, beta, beta bo, beta bo. Oh, nga na camarade na yo, bobina na ngo nga. Nabi nde mama. Oza perte, la la la, couche, couche. Damien, juste eza nini? Yaya, omoteki okei mabe na mama ere mo mpe nakotomboka, nakoma otomboka mpo na mobali na mwasi te, natombokela yo. Mama, otomboka na nani? Mama, mama, limbisanga na oyo osambo na miso ya bato. So ozali kuta te, so ozali eloko na se, lata pantalon. Mpona nini? Okabola. Yaya, mama za banga, mama te, mama telema liboso na ye te, mama, mama, ata yo moko yaya, nasi na soni. awa nayebi ke waye na makambo moko ozosala nga mpe nazalaka na kati mosala nga mpe na yoyebi tokangamaka mingi mpo yo moto lelo ozosanga mpasi papa dani comprendre omoni elle elle olingaka ye nga mpe nakoma lokola na tolingaka ye ozwaka ye bomwana lelo nakuti elle azofanda azoleka na balabala azopelve elle ti ndenge aza nayebi ke otika na oye okotika mwasi mais okoki kolinga te kosabote mpe na bana elle aza mwasi ozalaka na ye kolinga te ke mpasi ozopesa ye mpo oza na bandeko ya basi bana wana ozoluka ofaire souffrir ata ozwi mwasi mosusu est ce que esalo bien na mwasi mpo oza na ye wana Le padre, merci. Ti ozofandisa nga mpenza makambo etali air. Nayebi te, na okuta ngai un jour te toyeba na air ntango tozalaki ensemble. Qu'est-ce que je te disais quoi? Mwana mwasi wana cuisine interne na biso nakoloba yango awa te. Lelo oyo biso na yo toza pa merverdi te. Yo asali ba onene kata kelmesa. Est-ce que merverdi te nde asala biloko asimbi kisi? Ayokaki mobali na ye basali organisation nde lelo akomi oyo aza merverdi. Elle ozoba elle papa na ye mpona baverité te basali te na biso te mais lelo songa nakoma hypertendu nakoma omela basucré toi tu es en train de boire la bière moi je prends de la sucré c'est-à-dire que le corps ne plus auparavant ndenge ezalaka c'est-à-dire mpona elle bana mafu azoki kosala misala pa bato bilamba il a fallu mieux faire comme ça il a fallu mieux faire comme ça mieux vaut la fin des choses que ce commencement ebandela ndima yango te suka na ye nde komonaka mabe. Mama bo lipa kolia nga na kamwaka mpena bamere lipa na yo osomaki soki wapi ozolia ngo kaka yo moko. Yokota nde lipango yango oyo el eyadema makufa mwana na ngai nga nakufa mpo na yo eyadema eyadema biloko no otikango te biloko akala mwa susi ezali. Naleli naleli. Mais merci, merci. Te nga na moto bien mais nde naza boye nakomi sikoyo na posa nazwa ndako nazwi eyadema petite sœur na ye na mare na ye bofanda wana nga na bala te nazwa nde charge na bango mais kokamwaka te wana eza bilula lula bongo ende aza boye naotala sikoyo to na ye na ndenge bakopa komi mosala ndenge azalaki mais tika lobaka loba. Nzambe. Nokambo na mawa. Mama, po modele tapi abandaki kotungisa ndenge amoni bino moni sikoyo omemi na bino. Nasepeli likolo mona loba verité so narekame bato wana ngoni kotungisa. Beni boni siko classe? Koko classe ezokenda moke moke ti nzambe azosunga kaka mama azobunda na oyo azomonana nango mbongo nde kaka ezoboma biso mibale awa. Voilà, mais tozala nzambe azosunga. Nalobi na yo bien ndeko na ngai soki aye sumba ya nsima yo yebisai nakutani na Damien. Damien alobaki désolé na comportement na yo yango nde lelo akoma mosika. Oyebaka nde tosanganaka tokola na yo ensemble et puis tosisa baklasse esika moko tozalaka ngai le padre yo Damien na maître lili bongo ngai nabengaki maître te mpo akomi maître ndenge yo oyebi yo tolobaka nini bitumba oyo ezalaka baswani te maître Willi Lebo et puis champion ya judo ya avec club année oyo omoni kobosana. Nayebaki na ngai yango mais sauf que lokola tokoma écart makambo ya maître Willi Lebo ngai nazanga yango nga Damien. Et puis tala sikoyo akobima champion avec les nga na oluka maître wili me na olinga te moko na oluka maître wili te po yo sinali elke damien oyawa mpo na olinga ngo na présence na ye te. Mais papa, oyo eza no makambo famille, totala no bon elle te, mais totala no bana si. Totala no bana si. Bana wana oyebi ke nga so na ye na pesi ata 1000 francs. Mwana olia ngo te moto olia ngo. Mwana ata mbongo tomela awa. Mpo na ngai na préféré topesa ngo ata bana. Soki osunga na compte ya problème j'accepte. Mais ngai mpo na makambo. Te yo na opesa, ah yo na opesa te ngai mona oki opesa. Bonga na ndima otu charge wana. Ngai mpo na mabe oyo ngai nasalaka na motema. Na obimisa ata dix omoni soki okutani na ye basi bana ya bakitami epai ya merveille mama merveille oui na stade numéro 33 omoni yango epesi epasi so olobi bongo po ayebi merveille kasi ami na ye bango mpe oyo nde tozala yango nalobi yebisaki boye ambinga epai na ye mpo ye azala dérange acomprena rien te sikoyo elle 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 se kita bongo na kosepela. Ah, ndeti ngai na regrete beni ngai masa na ngai Sarkozy Mamba ye atekaka na ville na Vodacom batelefone abi amonaki yaya yaya kuna na bamasa mwa mbongo mpe ezosala lokola mwa aire moko boye par rapport à par rapport parce que regret na ngai eza mpo ya nini yo mwana liboso ozopresente ozosilisa classe honore ye aotia mbongo te. Maître Monard ayebisi nga bazalaki na ye baza mpe ndenge ya bien, aolinga apesa ye cope na ye ndenge asalaka kuna baboya te. Naokotisa mpo awa ndako ya yaya, ndako te, oyo eza ndako mosusu. Kozongisa makanisi wana, tika. Si tozwaki daya responsabilité na ndenge ele azobundana, nga na yo toza wana tobokola. Bilanga totika, kanga monoko malembe, tosala babilanga babilanga, makambo ekende kitoko, otanga bien, okende ata poto. Wana tokolanda yango nsima. Biso tosoutenir mwana atanga, ele azala na kimia, azala malamu, ambanga nde bapara na ye. Yango wana. Nayeka mpo nde nalakaki yo mwa mbongo eza awa, napesa yo ofuta makambo ya klase ya mwana, en plus mosusu okotisa na commerce neti soki osala mosala nini. E mama, Nzambe alola mwana yo. Lelo nayi nazwa mpe mbongo ya koteka. Okoteka. Nalobi ye mama nabi entre temps mwana azotanga sisa classe, yo koteka lisusu te, te kaka mwa moke mpo na mikolo toke bilanga bilanga nde mbongo nazwa ndako mpo na yo na ye nauta siko ve kota otomboka me toke pesa. Merci maman. Ferme, ferme nde makambo. Pardon, après après or na diamant eza bilanga. Soki toloba nini? Tona ba ferme na biso. Kolelaka lelaka te, kolelaka lelaka te, tozali. Nzambe afungoli porte. Oui. Oyambanga te boye, ozala mposa na silika to ndenge nini? Na na posa explication na oza na wapi? Na na posa explication te. Olalaki wapi? Na otuna lelo ndako na ye komi ngai mpe en plus obimi na jeep nanga depuis lobi ti lelo na ozongi te. Na na posa explication na yo te. Na oyoko na elo tolingi na yoko na nini? Explication nini? E te mibali mosusu ngai na berger na ndako na ngai, napesi yo mbongo na ngai, napesi yo confiance, jeep nango otambola nango, yo ningo olakisa ngai ke yo nde mobali. Napesi yo 2 heures kote oza, namona makolo na yo awa na kati ya lopango na ngai. 2 heures, une minute te, 2 minutes te, nabi 2 heures, kobakisa kutu baseconde likolo te. Naa na ntina kutu oyoka yo te papa, kosesanga bajeune oyo balosaisanga te, kobenga nga na bebe te, aussitôt ke nga namoni yo te. J'espère oyoki nga bien. Ok, ça va, ok. Ah, tout justement ndenge yo omikeli nga Damien, mon frère, ezosala nga mpasi. Ezosala nga mpasi na ka oyo. Nga nakomi lokola charge moko boye. Elle auti obenga nga sikoyo. Mwana ya mobali abani na hôpital. Hein? Damien, nini ozolinga osala? Mwana aza na hôpital. Sikoyo azokoka kobenga yo te mpo na azobanga, azobenga ngai. Ozolata likambo wana makasi, ozopusa nga na kufa ndeko na ngai. Okufa koma me mwana wana. Soki olingi nakufa te, naza moto na yo, oyo oyebi ata nyonso, napekisa yo makambo wana. Soki oyambi malamu, soki oyambi te malamu, tika kopesa nga kilo wana. Naza na banzoto ya bien te, naza na raisonnaka su makambo. Oboya mwasi na ndima, oboya mwasi. Mais oboya okabi irresponsable. Soki mwana na alingi lelo abala, bobenga nani? Naza responsable. Mais ye, elle, natikela ye nyonso. Azwa na ye. Nalingaka lisolo ya mwana mwasi. Papa, mwana aza na hôpital. Napesa ye kamwa ndambo. Nabi napesi kamwa ndambo. Olingi nayaka epai na yo chaque fois nde nayaka, tobetaka masolo mosusu ya biso moko. Oye nga alingako mingi. Oyeke yo otambusanga na baplace oyo kutu nga nalingaka okota te, me yo okotisa nga. So nga nazoyede bana wana mpo na yo. Me mwana papa. Olingi okabwana nga mpona makambo nga mpe na olinga yango te. Sikoyo tikala tikala na bana nyako ndeko na ngai. Nga azomata na nga biloko ya boye nga. Sikoyo omata oke ota mwana te. Nakokende te, nabi tika ngai oza mposa nakufa yaya soki ntomona na tika boye ko. C'est bon. Na okipe su makambo na yo te, mais bana wana so Nzambe asungi nga fona. Yo olukela nga ata mwa 2000 francs nazonga. Ngai oyo nalukela yo 2000 francs. Ata naza nango. Na nango mpe awa. Mais oyo etikali nakoluka nalia ata 1000 francs, mais 1000 francs mwana bazongisa ata kisi. Na na mbongo te. Mwana wana oyebi na nga na mwana na mwasi oyebi na nakolakisa yo na na 2000 mwana tike na mbwa. Napesa nga moto na paye doki ya tika. Nga napesa yo. Te, pomelo yo nakei kopesa na pharmacie kuna. Ntango moto bosanga nabeta nango lisolo. Mwasi mwasi akuta nga na yo. Mwana nga naluki ye na mokili. Soki na mambo esili sili nango te. Bana wana sikoyo. Opesa nga 2000 na paye doki na matali. Nga napesa 2000. Nayoki opesa ngo mwana na pharmacie. Eh na na hôpital basomba kisi. Ça va? Nakende nga na transport tout. Damien, talaka makolo. Omoni makolo eleki même moto na valeur. Talaka nsima zonga nga. Merci. Bana na so lelo babali eza bonheur na yo. Comprendre? Ok pe. Eh, taba Daniel. Osenga nga 2000 2000 2000 nga napesa yo. Se kobandi liboma, kende oke hôpital. Boye nini o? Gloria. Mwana obanda asali so combien de jours osala ba forte fièvre. Donc naoyeba te so nakosala ndenge nini Nzambe na ngai. Bo asali ba examen te? Ya kolia kutu na pasi boka ya osala ba examen. Nakopini kolekisi eza nini yango vraiment ata kutu kipauvre ntango balobi. Tina niveau oyo bokoki hôpital te. Hôpital ya lelo so oza na mbongo te nani oyamba o Gloria na ngai. Soki mpo babokilo kuna balobi nini yango? Banda balakaki nga bazoya ti sikoyo nabengi bango baoya me bayaka pe te ti lelo. Nzambe asungaka mwana nga akoma bien. Na nkawa kolala su na ndako te, bongisa ye tokende kasi hôpital, bongisa ye tokende. Mais boye te, eh? Tina ba niveau vraiment. Nzambe apambola mpenza kamano bola kosalela ngai. Akoza na omikie, okomi susu odimne su makasi vraiment boye. Ah! Ntango bakuku oyo kote nasombaki yango kote ya baingénieur azim real ayebisi yanga nasomba kote na bango me nazomona nde eza pirate oyo ya bachinois te azim wana azalaka makasi e azalaka makasi mpe na réalisation nde namonaka mpo baimage nde nde bakutanaka na bastar ça va mpuku oya mpuku ya mwasi ya monene oyo ebosono monene nde libuma lipopotame bakota awa amne alesili entre alomonika yaya yo omemaka epa nganga na wana apesaki ye ndeko na nga kizengi oyo yebisa napesi ye kado abanga aza produit pirime expiré papa esodo ya kuku na mpwasa ye oyo kanga mabota obwaka mabota libumu expiré mama ba pauvre nga naza femelle ya boye nga naza mwasi ya boye na monene ya mabe oyo aya classe te yo jamais I'm sorry va-t'en va-t'en c'est quoi batanga mpe basi batanga yo eloko kala oyo nga oyo. Nga nazopesa bino mbote bozondima nga te lokola nga na likambo na bino. Mama lobaka. Eh abiga. Nazaka ya na yo te. Ona alongoli. Bandumba bazalaka bempoli oyeba te. Abiga kolongola yebi maloba mosusu bolobaka na ngai lokola motu moko boye na kati ya famille oyo ya koya na ndimaka te mpenza ke bozalaka bandeko na ngai fasi botraitaka ngai. Il faut batraite yo bongo. Ye aza ndumba akoma oluka apesa nge pa banganga apesa pape pa banganga. Bongo yo kado ye kuna apesa na ozwa mbongo bongo yo. Eh, abiga okoma oketi na bandako ya nganga mwana mama na ngai. Yo nde ozobukana. Apesa papa. Osakrifie papa na yo na ndeko na yo après bénéfice nango eza nini lobi ekofuta yo nini. Oui, allo. Damien. Boni. Nabi boye hein. Nazui appel na minute oyo. Mwana oyo vraiment aza malade. Donc aza vraiment malade penza. Babengi nga awa donc aza sérieusement malade. Quoi? Ah? Oh. Oh. Yo. Yo za misala mabe te. Oh. Yo za ndoki? Est-ce que bakoki koyebisa nga yango wana? Oh. Akati ko? Yaya, ya nani? Akati, alobi soki akokufa, akufa na ye. I. I Damien. Kete bunobe mama. Mutiki nga nga nayebisaka yo. Ya Damien akotaki ndoki. Po ba comportement koma nango na ba silence akoma nango c'est bato ya ba science. Oh. Koma koloba mwana na soki akufa. Naza fier omona koko ya age wana vraiment Damien osinga néglige mwana oyo. Ça va. Nazopesa yo mbongo. Mbongo oyo batindaki wana epai ya moto na wana. Soki na ferme mosusu kende nango kende kotika sikoyo. Te ngango mpe na mbongo na obakisa wana mwana na ngai pesa ngai. Zwa mbongo mbongo wana oyaki nango wana soka bolaka mosusu nga mpe naki nango ferme yo mpe rafie okende kuna de façon que mwana azwa kimia. Tokoya tokosangaje tokosunga mwana. Ah! Ye Damien! Baninga bakoma oluka nzela ya Nzambe. Mama ye, ye toza kofuta Mama. Tofutalaka mbongo, bayibi nga nini, tofutalaka nini? Neti osali. Kindumba pe nosala ose diflesi. Yango kepa bangango olekisa papa. Yo moko okende. Toi-même tu partiras. Okende yo moko. Okende yo moko. Ah, ta gueule dit dégueulasse toi. Tu veux me prendre de qui? Je suis son pote. Je suis ton pote. Keba! Keba, tu exagères, hein? Tu exagères! Eh, Evanine! Ah, I'm sorry, I'm sorry, my father! Ah, maman, maman, maman! Ah, nada, mona, maman, marteau, mona, nena, yo! Dégueulasse, toi, enfoiré! Bordel! Dégueulasse! À la femme! Tchétchéri! Tchétchéra! Au compte, au compte, awa! Formal, toi! Pekisa eloko no pekisa eloko no pekisa eloko pekisa Yesu na bongo. Après tunayaki omona sodome omona sodome comme une fois Mais moyen na nakobambokito yakotala spectacle I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, pa, ka, papa orienté, papa orienté, non, c'est si, c'est si, ah, un, deux. Abi, boza kopesa nga soni wapa nini oyo ngai nasala bino nini oyo ele asala bino nayebi te naloba nini koma ele oyo aza ndeko na yo boza koluka komaltraite ye lokola motu moko boye azangi ntina na kati ya famille lelo ele lokola aza lisusu na mbongo te bokomi komoni lokola papier hygiénique moko eza na bongo totano fino wana eza koloba na nga bo nao répondre oyo baquestion olingi tikoyo opoza baquestion na répondre te nzambe oyo bachanza bino maternité te oza mwana na ngai ça dépend Kamfuji Kamfuji Papa Kamfuji Oui Yaka You Yeah Eh, ngambu na bengi Fanda na se nga nabengi te mpona bakusoba na bino. Oyoki oyo akomeka lelo kaka ndenge nafandisi bino boye, nakozwa vraiment pilipili na tuti na tuti na tuti na ti kote nyonso ekotia ya soki ya kotongola soki place nini na solo. Kanga monoko, ngai nde motu nabengi bino. Ndeko na bino ayawo ayebi bino message, mwana na ye aza kobela. Oh, mais bino boparveni kosabute ye, boboyi koyoka ye, bobandi kobunda. Ye moto asabotaki yo te. Eza yo ozowanga, c'est toi. So eza nga na ondima moi likambo na babe te, yango oyo likambo na babe te. Moi nde aza mwana vakufa oyo nganga lia ye, nga nde na bome na maboko. Yo bomane oye bato babodanga banani ifo wana bakuluna yo ifo na obeti. Ngai sikoyo oyo ngai nabengi ti mpo nalobela bino. Boya babeti na papa mpo mona kanda. Yo pesaka 2 secondes nelshakile eloko moko boye awa, pesaka 2 secondes, respect obiki liberté d'expression naza nango. Meka meka, ozwa ozwa biloko nasala bino nini? Ozwa papa. Bolingi ngai nakufa? Poso na bino ezalaka nini? Nosoka na monoko wana baliaka yango wana, noso monoko libre. Nakubete, nakubete, nakubete yo. Omoni justice yango okotelaka bana basi, omoni justice, omoni omoni tribalisme yango osala. Président Fati Beto alobi tribalisme te. Papa, okopie nini? Okopie bizali nini, papa? Bon, moto na moto akende esika. Nga ze papa pana na fandia. Kende na nsima esi ofandaka kuna. Kuna bakalaso na ye atikaki kuna oyo toboka toboka asalite yo alongwa yo kalaso eza trois madusu de madusu na nsima teri nini. Olobela ngani? Olobela ngani? Yo lidusu kopo olobela ngani na otao awa okota lidusu oyo epu epu epu. Yo boye amboketa tolo bakaeso yango alata tika. Maso nazali eza kaka nayebisaka yo, soki omoni litoi na nga oyo ezoningana, seke makambo ya bio ezali. Banouveau marie bazoprepare libala na bango, yango nayebisi bango place mosusu akosomba biloko ezali te. Namemi bango awa na Arc-en-Ciel. Yo moko oyibisa bango badete biloko nyonso otekaka awa. Oui, bonjour Pakima, toyambi bino na maison Arc-en-Ciel. Maison Arc-en-Ciel eza mpona bino. Toza na biloko nyonso, baproduit nyonso ya libala na baoyo tobandi koteka liboso te. Sikoyo toza nango banzungu, batv, bacouverture, bajohnny Walker, bavin rouge, télévision, congélateur, tout ekotaki, barivage eseyaki na maison Arc-en-Ciel. Maso mazali. Omemi biso, tosepeli na biloko nyonso mpo tomoni ke ezali, mais eloko esali mpasi ke mbongo toye nango eza moke. Nayebi te, tokoki kozonga tokende kozwa mbongo oyo eza na ndako mpo toya lobi. Mais nasepeli na maison Arc-en-Ciel, eza na biloko nyonso. Mama. Mama, biso na maison Arc-en-Ciel kose déranger te awa. Même si oye na mbongo na yo ndambo, awa tozwa mosungi ya Congo. Okozala na mbongo mokie, olingi ozwa congélateur, opesi mbongo na avance, opesi ndambo etikali, oye kozwa congélateur na yo. Tofacilité peuple congolais nyonso. Olingi obala, oye na mbongo no ndambu ndambu ndambu, progressivement ozwi biloko na yo. Donc maison Arc-en-Ciel, mosungi ya Congo. Papa, mpona kozwa nimero na yo, yo moko explike adresse malamu. Biso toza na marché central na Zandu, donc précisément na Zandu marché central. Soki okiti na Zandu, otuni avenue Bokasa de l'école, toza na milieu ya nsima couloir ya bachangere. En plus tobosani te livraison domicile, donc somba eloko na yo, topesi yo motuka eketi kotina ndako. 089 21 50 569 mpona bavoyageur oyo bato intérieur, banon batterie, convertisseur, tout ezali na prix promotionnel. En plus bato baa libanda na étranger oyo bamarie, oyo ntina biloko na belle famille. Otindi mbongo na yo, toke livolo à domicile. Wana arc en ciel ka moto asali yango parmi le monde entier, arc en ciel ka. Awa nyonso ezali omoni esika. Merci papa Kema, tomoni yango. Chérie, tozwaka oyo toza nango topesa ye parce que tozala sur. Nasepeli makasi, nasepeli. Na maison arc-en-ciel, maso mazali. Ngonga ekoki, ngonga ekoki, groupe Les Aigles de Papa Nkema efongoli porte mpo na mutu nyonso oyo alingi asala art dramatique oyo tobengaka mini théâtre. Recrutement yango tobengisi yo ozolanda nga na message oyo nazopesa, benga na numero oyo eza na se wana, tokoyebi biso esika tozo répéter. Balobi ngonga ngo yango kolala te, papa, mama, jeune garçon, jeune fille, osala osala te, tobengisi yo, yaka osangana na baninga mpo tokende biso nyonso longo. Groupe Les Aigles eza na posa na yo, biso toza lokola bango te. Tolobi yo nde mutu oza na posa ya kosala art dramatique oyo tobengi théâtre, yaka mbangu, yaka mbangu, benga mbangu na numero wana, tokoyebi biso esika tozali. Yo Sodome, yo Gomorrhe. Ayoki kanga mnoki na vie, kanga mnoki. Yo mpe mbongo na nga te. My father. Merci, making of. My father osali. Omona nini? My father. Merci, my father. Kuna te. Deuxième prise, action. Zela, zela, zela. Zela te. Mbongo. Making of. So batie action, obeti mbo, ah, my father. Psaume 150. Nyonso eza na pema, esengeli ekumisa Yawe. Sœur Yolande, frère Achard, tokumisa Yawe. Papa Jacques, Mamu Pepe, Mama Madena, Jeanne. Alléluia. Masiya na likolo, ye azali.